Babi quand on parle de Congo, on voit directement Congo ya singo ebongi fo ezonga nano ya sika. Avant ke banzela etongama evonga ya sika. Yango omoni ke Congo ya sika eye ko s'imposer na kati ya mikili. Congo ya sika, c'est super. J'adore le Congo. Mbote mingi na bino ba internautes nyonso to bolanda biso partout dans le monde à travers site oyo ya makasi Congo ya sika na Nadège Bwakungu bomesana mingi mingi kobenga nga mopepe ya sika mpo na ye na kati ya makambo na ye na makambo ya sika na kati ya Congo ya sika donc na bokasite ya ye moko euh, Maurice Premier Diego Kao de la presse congolaise donc ye nde asali ke bozwa biso na bandako na bino lelo na ye na cadre ya émission na biso euh, art nde art nde eh, lelo tobomonaka tochange plateau biso tochangeaka baplateau e dépendre kaka na place totya likolo place oyo tozokende eh, net na minute toza na rtnc na chaîne nationale toyosala nini bandeko balandi ya monde entier toye kozwa image ya kabose bulembi mwa kanda ya kotumba ya kopia aza na studio décembre eleki kaka boye baninga babimisaki babinisi biso tobini bamosusu babinisi monde entier mais ye aboya kobimisa atikela biso zakala a nayebi te mushi nini yango epike ye mpo abimisela biso soki mpe nini nayebi te yango toloyaki koluka ye ekipe mobimba na bokasi te ya patrick bemba hein? Ye moko te na confrère na nga dadi zola toye awa nayesaki bino oyo eza niveau ya world blaise alingi café noir hein? Ya norvège oyo eza lisolo ya world. En tout cas, maman na biso toujours mabondeli, toujours losambo. Maman Anna Kibamba, en tout cas, mère a parlé, ba habitant na omona mère na omona mingi mingi. Eh, les Diego ka ona bango, ça dit muta banda masolo ya presse libanda ya mboka kala yo robo ya ngo nani. Eh, oboya yango osali mokili na yo mpo a eza kaka makambo ya sika. Toyotala Kabose Bulembi na studio, toyotala mosala osala, aza na bamisien na ye ya mpona bato oyo bazalaka libanda na mboka bacomprendre nde bamisien bakembaka na studio. Tokomaki ya depuis 8 heures bazaka awa eyaka coupe coupe, donc biso mpe tokoti kaka na rythme na toyei kotala ye. En tout cas nayebi ke kotala biso depuis Paris, Kervi Kabengele olingaka Kabose Bulembi leader azali awa, tozosolola na ye na bokasite ya Patrick Bemba. Patrick Bemba nde moto aosalaka bozwa baimage oyo kitoko boye, babi ao travailler au four et au moulin. Donc nayebisi bino ke toyela makambo ya sika, totikali bana basakana, totikali bana basala délire na internet, mais mosala yango mpe basali yango bien te, basali yango selon déontologie te. Yango Nadege Bwakungu mopepe ya sika, en tout cas bokomona nga na fimbu ya libende mpo osali mabe, tobeti yo, totie yo mosika, tokitisi yo, tokitisi yo, totikisi yo mosala oyo toyebi biso laba vana wana otala nde basalaka mosala oyo bien. Bemba Patrick, tobima deya, toke place Kabose Bulembi azali mpona kosepelisa bato tu baotala biso monde entier. Nayebi ke bosengaki à travers numéro totiaka na se, botala yango na écran, botala yango na portable. En tout cas bosengaki biso tolukela bino Kabose Bulembi, totuna ye mpona nini. Colonel Bonabo, l'homme ayoji, colonel Bonabo depuis Allemagne otala biso, et puis Gabi Akilima le Mourinho congolais ye mpe otala biso. Bi tobosani te, hein? Ye moko Patumbombo 007 depuis Finlande. Toyoka Kabose Bulembi ebon, tozongi après toujours kaka na système noir noir. Toolela ya chichi, tolela ya chichi, ya chichi atiki biso. Yango wana bokosentir ka baémission na biso banoir noir, donc ozo tokocompatir na famille na ye et puis na famille ya UDPS mobimba. Biso bacongolais toza na nsima ya bino mpona kosoutenir bino, mais mingimingi na bokasite ya ye moko Maurice Premier, le Diego Kao. Donc merci beaucoup, toke déjà tokutana na Kabose, bocomprendre toza na studio. Donc toyo kotala Kabose awa na studio, aza bamisien na ye. Mbote na yo Kabose Bulembi. Ouais, mbote na yo Nadege Bwakongo. So oyebisa biso, tozelaki yo na décembre obimisa, obimisa biso, obimisi te, otiki biso kaka studio. Obeta eloko ya mbango mongo ebima lelo mpo tobina yango lobi na Saint Valentin to ndeni? Non, ah, toboyaki kobimisa na nga nabetaka déjà musique ya décembre te, je suis désolé, parce que toyaki na période moko boye baesprit alaki tranquille te. Biso bato bayokaka biso, oyo babinaka biso, basombaka biso, bazalaki na baproblème, bamosusu bazwaki makama ya baliwa, baproblème, je veux dire moral ezalaki au zénith te. Yango nga lokola naza artiste ya peuple, naza artiste messager, moyen na faire véhiculer message na bamoment oyo tension ezalaki mabe eza te, yango natikaki. Mais nazalaki toujours na bapréparatif toujours ya studio prévanegi oyo sepande biso biso na période ya intro. Ah bon, barumba to esili sikoyo, esili mpe nasali baclip. Sikoyo tosala introduction nde tokobanda awa. Donc sorti nango na bandi bafévrier awa na bafin, déjà to largue déjà eloko tosali presque. Eza album mobimba to maxi single? Eza maxi single. Combien de titres? Eza 4. Deux rumba, deux rumba? Deux rumba et puis intro moko et puis na afrobeat moko. Afrobeat, bana babwaki na afrobeat aza bamusicien? Afrobeat, oui, naza na artiste lokola chanteur mono to, pardon, chanteur te, animateur moko, parce que naza na 5 animateur. Animateur moko asala bastyle wana bien. Ebele bongo? Mais soki oza koengage bato oyo kocréer baemploi, mabe eza te, parce que eza emploi nazo créer, na créer emploi eza sous forme ya contribution nasali mpe na mboka. Et en plus mpe musique faut ozala na badouble, mosu akobela, mosu aza remplace. Ok, toza na studio awa, tomonaka kaka bamusicien mosusu mpona kotanga bakombo te. Depuis akota studio ya mosusu 6 ans yango oyo abimaka te. Nayebi te baraison nini bokutana nango. Ezala ya mosusu motu aza na problème, aza na mbongo afuta séance te, to ezalaka akuda ya bato basi basalinia déjà mpona enregistrement, ye azozela to ndeni? Après vane omoni okuta biso a tobanda depuis 8 heures, mais jusque là obike elo moko esalami te. Moko tokutana nango na esalami te na sens nini? Parce que ingénieur mpe aza na esprit na ye, ingénieur aza na esprit na ye. Bokoya na eloko moko boye, amona mpe ebalani te, esimbi mpe te, ekosenga nini? Bosali, bosali, bozongi bandako, bokesala écoute. Ntango bokozonga boye nde kocontinue. Nayebi te ka bose, est ce que ezalaka mpe parce que bozwaka temps osala barépétition ya coulisse? Chaque semaine borépétaka deux fois. Nayebi te, arrivaka mpe borépéte makambo mosusu, boya mpe na studio bokutela makambo mosusu, cri moko kaka oyo banda obwaka emsu: "Tala ndenge tie, tala ndenge esali." Toye boye, eza susu te. Mais prévane mo te, toye awa, ekomi likambo bapartition ya bacri, ekomi keno te. Moni ndenge bobeteli musique kuna, elaka répétition. Awa boye sikoyo studio, studio ezalaka lie moko acoustique. Ntango bozobeta yango, ekomopesa esprit mosusu. Okomona bon, cri oyo ezalaki awa ekozala a te, faut ezala awa. Ekomi sikoyo faut kocréela mosusu musique, ekomi ozwa sikoyo temps. Omoni mamu tokutana nango na bastudio, yango wana barisque eza ebele na métier. Voilà, ive mpe boye bozwi séance, parce que séance ya studio déjà 8 heures du temps ya la 4 8 heures, boya mpe bomona bosali na 8 heures du temps na bosali eloko te oyo ya malonga. Neti lokwa lelo? Donc neti lelo, nga na koloba jusque là évolution eza nano na ba toza entre todiscute entre les artistes et l'ingénieur. L'ingénieur aza convaincu te na mosala nyonso, parce que moto mosusu olalaki bien te, spectacle corde vocale te awa solo kobwaka te. Corde vocale to eza kopesa bato bacondition nde toya studio, bayam soki kosimba mwasi te, komela cigarette te, komela masanga te, zala mpenza bope. Toyaka mpo mosala esalaka ya bato mosusu akende na lali na mwasi mosusu, ameli ne masanga, eti akoti ndako ntongo kwiti vo ebebi. Yango wana bango bakokozeli nde baproblème bongo. Mpo anika bozwaka temps te, bo interne bango neti bokota studio boye, bayene bafase pana na palais, yo mo ocontrôle bango apo lobi oke nzela moko taka 400 $ eza pete. Ah oui, arriva bongo mpe okopesa mitindo, mais exécute na bango te. Moko to mibale omona mpe ake mpe akokouche te na mwasi. Donc ozwaki esika boye na poise oye mpe na ba omoni ntango yaloba soda azokende guerre, yoke guerre, ozosimba monduki, oyali na mwasi nyonso mpe ezofaire partie na banorme ya mosala nyonso te. Même na baeglise esalama, même na mosala, mpo pozwa réussite ya bien, esenga faut discipline. Soki obeyeli na discipline te, makambo ekendaka. Mais mpo na lelo ngai nandimi te so basali yango na ngai te. Je sais pas, moto asalama asalama bongo seke azozanga conscience, azobe mpe azokende te. Ndima ke on travaille. On est là, na banzo okuti biso, toza na choix te, il faut kaka tosalaki esimba, voilà. Oyebisa biso, awa tomoni yo na Kino, oza awa, outa ye poto kala mingi, toyaki kozonga, retour na eza kala poto? Non, nazonga juste mpona mixage. Internaute na banzi, tokutana bango kuna juste mpona mixage et puis na dédicace. Naza kosala dédicace, omoni poto yango nde esalaka mpe biso, omoni kaka bayita zango, fo babima biso mbombo, fo babima bato ebele ebele, oyebi kaka, fo babima, voilà. Soki esalaka biso mpasi, Kabose, ovoyageaka yo moko, otika orchestre na yo, tomi toyeba bavoyage, tu voyage, oke voyage ya kosala, okomema mpe des petits bakei, mpo nde kaka boza na studio ya bobakisa na baidée, lobi ke ingénieur nde aza wana, aa na idée na ye, biloko wana, esprit na bino. Donc esali ke baesprit etutana te, moyen boévolue na mosala eza te. Mais mpo nika te ndenge okenda, omemi mpe des petits, obike bazalaka important, mpo tobika bato mosusu na kati orchestre baarrangeaka mpe bason, basala mpe makambo ebele. Mpo nini tokomemaka des petits aloko okesala mixage kuna, bozala mpo mosala esala moninga to yo moko okendaka po to yo mo bakwenda futur ozokeka yo? Non, eza idée moko bien, mais bon, là comme tosalaka presque makambo nyonso to awa na Kini, eza important te ya komema susu musicien akende travaille na place ingénieur, non, parce que moto na moto na mosala na ye. Musicien ye abeti to ayembi, abwaki awa déjà na studio na Kini, po to voir même nga kutu, soki epi te na kokenda nga te, nazwaka biloko mona tia na DHL, asa natia yango na mail ya studio, kaka na travaille nango, ezongeli biso, akebisela biso. Donc eza nango raison mpena te ya kokenda kotika musicien. Mais nalobaki, avec le temps, il y aura le temps et moment oyo makambo ya voyage efongama nango, bazela moko fort po te ezela bango. Ok, merci beaucoup, Nasir Yemoko, Maurice Premier, le Diego Kao de la presse congolaise internationale au CPI. En tout cas, la réponse à Kabose. Bijou et Diaka Mongolo, CPI, Dominique Kabose, Karusiani, Motema, il y a José Siala. En tout cas, depuis Paris, au CPI. Kabose pour le billet, avant de clôturer, ndenge nayeba bakombo na so Kabose, eza mélange ya bakombo na yo osangisa esalaka Bose, toza mpenza kombo baparent bapesa? Kombo eza Kaba. Wana yango wana. Bulembi Raphaël aluka Bose kaka parce que na Bose naza nkana Bose, Bose, Kabose Star. Ya bokasi ya Patrick Bemba, Patrick Bemba nde moto aosalaka bozwa baimage oyo kitoko boye, babi aotravaille au four et au moulin. Donc nayebisi bino ke toyela makambo ya sika, totikali bana basakana, totikali bana basala délire na internet, mais mosala yango mpe basali yango bien te, basali yango selon déontologie te. Yango Nadege Bwakungu, mopepe ya sika. En tout cas, bokomona nga na fimbu ya libende mpo osali mabe, tokitisi, totikisi yo mosala oyo toyebi so laba vana wana, otala nde basalaka mosala oyo bien. Balobi bamama Autriche, bino nyonso bosangana avec le boss Maurice Premier, balobi Diego Kao avec bamama ya Autriche, 11 mars. Balobi le 11 mars oyo, mama na mwasi na mwasi azozwa valeur na ye. Balobi valeur eza na bamama, bato babotaka biso bamama, bato bazalaka na susi na biso bamama, bato bazalaka na susi balamba bamama. Ebongo nani basongisongi de Londres, invité surprise José de Londres akozala na bamama Autriche le 11 mars na Autriche. Cadeau signé Maurice Premier. Et puis deuxième cadeau, invité surprise, oyebi te, ere mosusu nga, ere mosusu ye. Boss Maurice Premier, Diego Kao, les bâtons de Moïse. Toke. Abi, quand on parle de Congo, on voit directement Congo ya singo ebongo, efo ezonga nano ya sika avant ke banzela etongama, evongo ya sika. Yango omoni ke Congo ya sika eye kos'impose na kati ya mikili. Congo ya sika, c'est super.